Ya bato basila baza Koffi epoki to azalaka Koffi abetele eh, epoke aza epoke bamundibo aza kaka mhm. bakosilaka mokolo kokufa mhm. wana vie nanga malgré na olobisa su te mikolo naa na kanda mpo niveau niveau nga nazalaka na mouvement vie atika nga akenda kofula Karine basalaki lipana eswanga eza ruyanzre mpe sopa royo bato baloba kozala motema kieto ndenge nini esili eloko eleko obeta yango lisusu lelo. Congo Temperature TV. So nakoti kaka Google, naotala aéroport ya Istanbul nde tokita, naotala ville ya Istanbul, sambela esofeli te, namotala ville ya Istanbul. Oh, okomi no tokomi daotala. Namotala ville ya bana mama na aéroport. Nayebi te aéroport wana. Et puis ya kitoko nayebi te nayebi te aéroport wana soki mpe bato bazala na Belgique nde bayebisi nga ke Congo Temperature TV. Niveau batongi yo na bafan balingaka yo vie na mponi olembisa miziki boye. Congo Temperature TV. Istanbul vamba bakombata baza te bakombata bana baplace na bango kuna na Istanbul mamoni eza te eza te eza te zone rouge mabe na Angleterre mhm. eh, eza Angleterre eza France na Belgique mama botanga ye. Congo Temperature TV. Chasse mpe kaka nango asasila ne mampe sila nango akomoswa nde ebembe Eveline ezalaki na morgue asila bamne baloba asu te même na internet asaka su bavini nga asaka te bamesila bamesila ye akota misiki te asaka na misiki atuna mege 30 meme mege 30 kuna te Monatie botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Voilà, bonjour et bonsoir, ça dépend ya heure ozolanda biso en direct à Congo Température, ça dépend ya heure ozolanda Dorcas Bolokoko, mwasi ya mbinga, mwasi ya monene oyo bolingaka mingi, botaka mwasi atelemi donc le roi mwa poto moko etelemi kwa mingi akoloba eza te. Merci na ba abonnés tout ya Congo Température, merci et surtout merci à notre sponsor officiel Joël Fondation Joël Million de son excellence Joël Million. Donc euh, merci à vous, merci et puis na batu tout ba soutenir kinga eh, ba sou ba souhaiter kinga ba bon anniversaire, bazalaki vraiment wana pona ko souhaiter nga ba appel na bino ba cadeau, nyonso ba message na bino ekomaki vraiment merci beaucoup na bino, merci na ba partenaire nyonso oyo na bwakaka vraiment bo soutenir nga na anniversaire na nga tina suka na moni bongo papa Bovike Maswa euh, ya papi Neki na porte-monnaie de Dieu, merci à maman Florence Neki na Mawete, merci à ya Willy Moucheni les codes mondial, merci à Lazare, c'est grand Dieu fait. Merci à Philippe Otuna. Merci à Christian Benabe, grande puissance. Merci à Guilhem Paka, display en couleur. Merci à euh, Papa Stone euh, système. Donc, Bambo Tenayo, merci Nabino. Bozalaki vraiment ebele pour nous soutenir. Na moni Jacques Ndaka, na kati ya Paris wana. Yo pour soutenir. Merci beaucoup Nabino. Un grand merci surtout à Maman Rosette la fleur d'Ambo. Maman atika kinga te afuti nga double salaire. Vraiment, et cela kinga bien makasi. Nayebi te soki toza ebele peut-être nazalaka nga moko na basite yango komona anniversaire bafuti nga na double salaire vraiment esalaki nga esalaki nga vraiment bien merci na bato nyonso bosouhaitaki nga merci beaucoup donc na sentir ke bolingaka nga nga mpe nalingaka bino mingi nzambe alola apambola bino yo moto ozwaki vraiment occasion wana ya kosouhaite nga ya kobenga nga vraiment nzambe alola apambola yo et voilà kaka na baactualité na biso sena mama ndenge ezekende ndenge mama ndenge erreur ezekende Toyoki kuna Heritier Watanabe alinga mema vie Ndjora Kisi Ndjora na Turquie kuna na concert asali mwa trois listes tomoni Francis Dibaya tomoni Pacho RLF pe na kati wana tomoni susu Kisi Ndjora pe na kati donc euh, toyesi kotala kota Fally Ipupa to nde tolandi l'information eza écrit na Google balobi concert moko te bobe ya, ya. Congolais plutôt, excusez, ekobeta na kati ya France kuna. Donc concert eza lisusu te, Congolais nyonso akotikala soki kobeta concert te jusqu'à ce que bakolongola loi wana bakwesi. Donc je suis avec Kisi Njora oyo bolingaka mingi. Moi, un mois déjà aleki no na Congo Température te. Donc lelo toyokozwa bino ye moko yo Shada Discorette zoya ndenge alingaka. Un grand merci ya ya Gabi qui est là devant nous. Donc merci aussi à Deblozo. Donc yo kotati. Ah oui, voilà, je suis avec Kisi Njora. Bonjour Njora. Ouais, bonjour Dorcas, bonjour bato balingaka biso. Nga nango bwaka ye display en couleur wana. Mpaka. Ye pas display en couleur lokola Robi Vwemba. Donc display ne vraiment donc. Couleur. Tikolo babo. Ya solo. Facebook na bakomani ka Guilhem Mpaka. Guilhem Mpaka. Téléphone atala ye. Pour display en couleur alaka moko. Eh eh pardon, Robi Vwemba. Eh. Tika display en couleur. Eh. Yaya. Tunanga sokoni. Deblozo mwasi na ucho bota. Eh oui oui, félicitations hein. Mwasi bota mwana mobali, tuna mwana ngo komboni. Komboni. Robi Vwemba Junior. Pour moi on parle en display en couleur. Azui vraiment ya Robi kaninga la pembe wana. Na yebi si on dirait ya Robi na tchakizem. Oh. Mais ya Robi na Londres. Tota be mwana bimelo nya vie Robi. Oh. Mama saka mystique hein. Yo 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 no mona te. Mwana na yo boti azui yo te. Azui mobali no te. Bolekela nzela boye balobaka ah mwana okokani na garçon oyo tokokana na mokili. Donc mwana Deblezo mpena ko Robi Vwemba mobimba. Peut-être pas ndoi na ye. Bon, donc Deblezo donc papa na Robi Junior. Papa na Robi Vwemba Junior na Vwemba. Donc comme mwana na ya école yali Robi Vwemba Lofanjo. Komba Deblezo. Comme wana na carte na baptême na carte na ye ya maternité, certificat de naissance, tout wana Robi Vwemba Lofanjo. Donc vieux Robi pene ngazana mokolo wa Kinshasa amoni ndoi na po ti décembre vient na Kin. Bakambo. Robi Vwemba display en couleur. Et voilà, mais bonjour. Eh, bonjour. Félicitations. Hein. Merci, merci vraiment. Bon, mon nga ziote, yo dans mon bien djora, le bon mon ziote. Bon, bana babotama na bandenge na bango, hein, donc. Oh. Dede bezo alingaka ya na ye. Donc alingaka ya Robi na surtout nani? Nini? Azalaka sa koti studio. Futa liboso ka ya Robi Vwemba. Bolingo soki eleki. Ya lokwa ngai. Bato supa batala nga, yo bokoka na Kofi wende. Batala ba photo nga kwa a biloko ya Kofi. Eh nga pa nga pena na zwa pe Kofi. Na zwa ma Kofi. Idéologie ne uta kuna. Nga pena na Kofi. Ozo comprendre. Donc ya lokwa osala mour na momi. Tango donc tango tango de de tango sa mour na mwasi. Ah ya Robi. Ah ya na nga Robi display en couleur azo kanisa. Nzambe aka bongo. Donc azo bwake na na makambo wana bo mwana mbala moko abimi elongi na ezaka bongo. Etango sa mour ah ya Robi display en couleur. Ya ya. Ah ya ya. Voilà, voilà. Voilà, un grand merci à mon sponsor, hein, Fondation Joël Million, de son excellence Joël Million. Donc, Bambo Teno Bisika Bozali, merci Penayo, Fondation Joël Million, Oyo Sunga Kinga Makasi na période d'anniversaire. Merci vraiment Mingi Nayo. Et voilà, viens de retour directement dans Bartolité na biso. Après concert à Fally, Toyamba Kyote, le lot vif. Bato bayebi ye mingi, c'est sila. Te, wana bato, bon, bon, ya Congo température. Wana ezanga te Dorcas Yanzo. Non, souvent, tobe tango soka lelo. Te poto le parce que mosusu ye. Bakomata, bakomata ba se ba gagner. Mais mosusu ye na sima. Après vanie to moni, après concert à Fally. Batumba garde Lyon, baliki na bandibu. O bandibu ndwala makasa, bakomata batumbi garde Lyon. Donc na kanda sous Soudan. So so meki soko beta na pare na nga Fally batumbi tour Eiffel. Bana kanda sante ba kombata, bana kanda ya sante ba kombata. Mais likolo na bango na ato basalaki kotumba garde Lyon wana ba annuler concert nyonso ko uta na Congo otika so ko beta te. Est-ce que wana to condamner ba combattant ou bien to condamner Fally Ipupa? Bon, to condamner ba combattant te jamais comment to condamner bango. Bon ba bunda pona mboka na bango ba ni lelo te. Donc bitumba bango ya 10 ans eko sila ka boete pamba ka boete. Ba ba da Fally ko beta te ya beti na kiteti. Ozo comprendre. Ya ba combattant bana kanda, ozo comprendre. Déjà bitumba ba ba bunda pona mboka ya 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 biso to na ba souffrance na mboka ya. Chance fatia elo acha ba classe ofele ya. Ozo comprendre Tshisekedi pa soko ya kite lelo na yebite bala banga batanga souke. Bataille de la gare comment ofele. Au lycée Bosangani, au lycée Kabamba, lycée Motema Piko, ba Saint-Paul de Filles, ba Saint-Robert, bekolo tout baka ya na Kinshasa. Ya kitoko au collège Boboto, au Elikia et comment ofele. Donc 5 ans ya fatigue classe ofele. Donc tout ça ba souffrance makasi neti ba tapoto minerval batinda na soude. Et comment ba mbongo olia. Mwa mbongo ya boye, mwa mbongo ya boye. Bon, babundaka mpo na mboka na bango. Fally fa asola na bango, ezalaki très bien. Lokola babe concert te, faka tika ya sali bakiteti. Lelo moni bato mosusu tokosibir yango bongo. Non, biso tu bon, makambo mosusu esilaka nango kaka mpo esenga mpe bavie na nga. Wata ske wata Héritier fa minyata Olympia. Héritier vie na yo, olobaka mpe bien, Héritier oza vie no. Sikoyo, sikoyo nga mpa mwana moke boye nati coupe boye. Oh. Héritier soki emonaki mpo alaka nzoto mike. Yo mokolo Héritier, yo mama Héritier. Mama. Oh. Mama coupe boye aza mama coupe boye, mama kecha ya puma boye. Ah, merci Ardi Tubi oyo atindeli nga ketchup. Ardi Tubi, nasengi ye merci, merci na ye vraiment. Oh, nga mama Héritier, Héritier mokolo akala na bana age omona mwana ete liboso omona bana ete aya tika wana vie nanga ama vie pena vie. Voilà, donc surtout mambo eza elengi mingi, eza mingi poto ya poto ya Turquie to Turquie la poto lingala wana. Poto ya Turquie. Poto ya Turquie nde makambo balobi ya Nzora, poto ya Turquie. Donc nayebi te lingala wana ezala jamais, mais toyoka yango epepa ya Nzora, poto ya Turquie, ya Nzora, poto ya Turquie. Ezali bien, nabimisi yango na mokili. Bapoto ezalaka ebele: poto ya France, poto ya Ukraine, poto ya République tchèque yaka poto, poto ya Russie. Russie alaka poto kuna kutu nayebi te hiver oyo ezalaka kuna ya somo na Russie. Oyebi, toza na poto ya Finlande, toza na poto ya Islande, toza na bapoto ya baÉcosse, toza na bapoto ya baAngleterre, toza na bapoto ya ba na Europe quoi, to bamama ya Europe mimi ya tokende na Europe. Toza na poto ya France, Paris no teke ya capitale. Totie na poto ya France, poto ya Suisse. Sikoyo biso sikoyo tokende première fois na vie nakende poto, na bandi na poto nini ya poto bana banda na bandi na vrai poto ta mituna mikolo ni so nakoti kaka Google, naotala aéroport ya Istanbul nde tokita, naotala ville ya Istanbul sambela esofeli te, namotala ville ya Istanbul. Namotala ville ya bana mama na aéroport. Nayebi te aéroport wana et puis ya kitoko, nayebi te, nayebi te aéroport wana. Soki mpe bato bazala na Belgique nde bayebisi nga ke ville ya Istanbul eleki Bruxelles na kitoko wana. Bango bato bazala nakenda na Bruxelles te, bato balaka kuna nde bayebisi nga. Bango nde balobi bakosika mpe te nango mboka mindele yango RDC. Nayebi te mama RDC bango nde bakosika so nalobi bongo mosika eza na. En tout cas, merci na bato oyo bosoutenaka nga vraiment, oyo bolinga Héritier Watanabe. Le 22, le 29, tozo livrer deux concerts wana Wataske Héritier Wata. Baoyo baza na souci ya concert, baoyo baa na nzala ya concert mpona Istanbul, vamba bakombata baza te, bakombata bana baplace na bango kuna na Istanbul. Mamoni eza te, eza te, eza te. Zone rouge mabe na Angleterre, eza Angleterre, eza France na Belgique. Mama botanga ye so sikutu moto akobeta na ye Allemagne, moto abeti. Ma grande sœur chérie na kati ya Allemagne wana, Mélanie Ilinga motema, Emeda Emery Kalongi, mobali na ngai, mobali ya Venjora, mobali ya 2 mètre. Soki ozwa mobala moluba na vie na yo, tosala eloko te. Mibala baluba loketo kitoko kitoko na mbeto gu mpo yalanga mpe nayebisanga mobali ne mairie akabole na mbanda te, akabola te, akoka te, akabola te. Donc eza likambo moko Fally fasola bandeko ne ba bandeko ne. Biso tozosouffrir, biso tozosouffrir na bamboka bakomo te, bakomo te ti baketumba gare de Lyon. Yaya zwa niveau makasi yaya bana kanda ti faso wana baoya sala na kite ti sikoyo ezolukela sikoyo biso bato oyo tozoya na nsima. Ezaka likambo tosola sikoyo na bandeko na biso bakombata, tovanda tosilisa yango vraiment, ezala vraiment bien. Dore Mayani ya Willie Bonza ayebi makambo oyo nazoloba. Papi Choma le célèbre de Paris, Guilem Mayindu nde le mannequin de Paris, ye nde mokonzi ya Paris wana kwa moto alataka lokola Guilem Mayindu na Paris aa te. Emwanaka na Facebook, so olataka kitoko emwana na Facebook mpo niveau moto apubliaka chaque jour collection lokola Guilem Mayindu nayebi te. De blason oyo olataka publiaka ti chaque collection ebimaka, tomona baDolce Gabbana, baGaultier, tomonaka bagriffe tout ya Guilem alataka bavechat. Vraiment merci na ye vraiment ya Guilem Mayindu, ye nde mannequin ya poto. Ayebisi ye mpe ayebisa ye nga abinjoka ndenge pe ye bali pe tio Fally beti concert na Loma boye. Ozomona te na bainformation bafrançais soki Marie Le Pen basiliki. Nayebi te bino soki bokobeta so bafrançais so ndeni, mais ezaka likambo solo yango. Fo tosoba nyonso bakombata, tova na réunion, tozwa mokonzi na biso mpo na misiki ya Congo. Oyo mokonzi na biso azalaka Kofi Olomide. En tout cas, mpo ape mayele avant de ça, mpo Kofi aza numéro 1 na musique ya Congo. Kofi numéro 1, Héritier numéro 2. Donc wana na classement na yo. Eza bongo, motu to ayebi. Oh te, Nzora, oh bon, tolobaka mpe vérité te. Fally, otia ata Fally te, okende ata Fally Pupa te. Botanga ye, nalobi ya na Congo numéro 1 ezalaka nani? Te, so tozwi Kofi numéro 1 na minute, okomi Fally Pupa. Oyebi yango te, moto aza fierté na biso Bakongo. Yo moto okomisi ye, yo longola Kofi. Omoni mamu Kofi atosala na Tanzanie te na age ne wana, aoke 64 ans. Yo ozwa Kofi, musicien ya niveau baFally oni, ozwa okoketisa koFally numéro 1, Kofi Olomide, place ya wuti ata na ndoto, ata na ndoto epoki te. Kofi ti lelo azali, asila te. Bato basila baza. Kofi epoki to azalaka. Kofi abetene époque, aza époque bamundibo, aza kaka bakosilaka mokolo kokufa wana. Vie nanga, malgré na olobisa su te mikolo naa na kanda mpo niveau nga nazalaka na mouvement. Vie atika nga, akenda kofula Karine, basalaki lipana eswanga. Eza royanzoro mpe sopa royo. Bato baloba kozala motema kieto ndenge nini? Esi eloko eleko obeta yango lisusu lelo. Chasse mpe Karine yango asasila ne ma mpe sili nango. Aza nini? Akomoso ane ebembe Eveline ezalaki na morgue, asila. Bamne baloba asu te, même na internet asaka su bavi ndenge asaka te. Bamesila, bamesila. Akosala nani? Ye akota misiki te, asaka na misiki. Atuna mege 30, meme mege 30 kuna te. Yo osaka na misiki. Biso tosala misiki, toza esprit. Esprit, fozala esprit, tokotika na esprit. Ngai nayembaka te, ngai badebe so bayembaka. Ngai nakoya teke ngai na chanteuse na Congo, bandimanga te. Nango ndimanga na Congo. Yo oza journaliste, Mamilela komi chanteuse, aboniko nango ndima Mamilela o neti o Virginie Manganga komi chanteuse, o Dani Bokomba komi chanteuse. Tala, sala mosala na yo oyo efutaka mbongo oyo ozalaka nango bien. Ndenge ade kochrétien baFally afingaka bato to enge esali nde bato elosali bien. Ta nde moto asila, mama Karine esila. Kuma oluka na soigne, abongisa na ya na. Aswani ne ebemba, soigne ebemba Eveli nde bato bayini. Tala mona tie nde bafinga ye. Ata moto azalaki na mabe na ye, ye moko vi na so. Kofi aloba moto akufaka na mabe te. Ngam naloba yango. Patrice Kuzulu, motema Lidi Kuzulu, mama na nga, fonde na biso, mama bebe, bamama d'amour na Lyon. Ngam naloba yango, bamama d'amour na Lyon, vraiment, mama bebe, mama koko. Ngam naloba yango, Kofi aloba moto akufaka na mabe te. Clarisse Moyembi, mama Fati, mama Beton, batela fondation Fati. Biso toza na kati ya fondation ya Fati, ekosimba pesa esimbi. Président atie classe ofele kami te, tunanga ni de 0 à 18 ans, hôpital ofele, maternité kutu ofele. Fati aotia mama ofele, aota mpe ma ofele. Tala, bakombata bolinga bosolola isifi mpo na ngai. Président Fati asololaka na bango, mokonzi, mpo biso tozala l'aise, tobeta bandule. Vraiment, mama Karine ezalaka su te, elobamaka su te mine internet. Otala biso, biso tozala na ti lelo na internet. Eloko aye koboma esusu mpo avant nebi akóma ne musicien, ake koswana na ebembe ya Eveline na abi mama botanga. Mais alobaka vérité parce que bato bayeba ntina Eveline nano ela madinga bando oyoka te. Moto akufi, moto akufi, moto akufi. Ngai naza bamise ebele bakufa, balinganga misu bafinanga libele na makasi. Oyo banani? Nakoloba te, naloba ngo moto esi akufi na ye. Oh, jamais, jamais, jamais. Fozala na mwana moto akufi. Maître Shusha Mabele, mikiliste Schengen, naza koya poto ya Istanbul. Héritier asobeta le 22 na le 29. Bato tu bwana, bapoto ya France, bapoto ya Belgique, bapoto ya Ukraine, bapoto ya Pologne, poni mpe poto ti poto ya Pologne, bato bwana poto ya Allemagne, boyaka da na poto ya Turquie na Istanbul wana. Boyoka ndambo ya mi ange mi démon, bokozala desi te. Bato yakomona balanga nzora yo, nzora yo poto. Hey, Turquie poto 4 saisons, métro eza. Est ce que sobongisi bamanteau no oleka kuna? Eza likambo ya manteau. Nayebisi déjà nani, Milene leki ya Bibishi Dumbi, Milene Dumbi na Mati Alati na maître Shusha Mabele, mikilise Schengen, na Manix Bwana, bango 4 ans daya na so na bango. Nayebisa oyo akozwa ta fo aza na aéroport mpo bayebisi nga malili eza kuna taka bana botema nakenda poto te. Donc na bonnet déjà eza déjà Armani na disquaret eza déjà oyo maître Shusha Mabele atindela ye nga na mizipika jine ezali batimbela no na alango awa ekenyatama kuna. Ah, maître Shusha Mabele, mikilise Schengen, na poto ya Istanbul. Geneviève Malonga Toto Eiffel Binjuta. I love you Geneviève Malonga la Brazzavilloise. En tout cas vraiment biso na Brazza toko swana te. Esala mabe ba audio nazoyoka nga na osepela nga su te. Biso to bandi Tout ça à cause ya Fally Ipupa. Keli kwa Fally trop hein. Tozoloba te. Mama kangisa bato esila nango. Tulani ekoma sans impact. Tobimaka na biso. Oh. Eh tobimaka na biso. Inutile, inutile okangisa. Eh Gabi Chibas, nakosi. Esila nango. Tuna maître Blaise Beko seke dan coach olympique azoya. Okangisaka no bima nanga. Okangisaka oseno eloko pamba. Mais nga sikoyo wata musicien présidentiel yango omoni okomi lolenge. Sikoyo aya musicien présidentiel présidentiel te. Aya musicien peuple. Eza ke asalaki eloko te akokeba prison te. Basala ba montage ya lokuta mpona wata ba video wana. Bakonzi balandeli bamoni kaka oyo basangisi image oyo basangisi. Non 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 non. Eza wata te. Basangisa ba image. Babebisa wata makambo ne bakonzi ya mboka batali mpe Fatshi te, Vital Kamerhe bato azala te, bamagistrat nde basambisa makambo wana bamonaki. Et puis mwana mwasi alobi ke makambo oyo donc après tout nayebi te quoi. Après tout nga na comprenaka te ya Dorka tunanga nini Blaison mpo na nini bakangisaka biso bato ya Kinshasa niveau Boketshu afingi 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 donation mbali oyo tobeta concert ba bêtise wana parce que bana poto mboko ezalaka na loi naozela bakangisa Boketshu naozela mpe mboko mpo babi poto loi benjiro Boketshu abimisi mpo soki biso na kini ere oyo towana baparke ere oyo toyaki na mokala Boketshu afinga na lingala mundele ayoka yango te. Parce que faut bainterpréter na français, basali interprète na français mpo ayeba. Mpo ayeba, mpo ayeba. Mais viens nzoka natuna question euti epa bato balingako mingi, bafanatike na yo baza besoin bayeba. Oumela epa JB Mpiana, olongo epa JB Mpiana, oyepa vie na yo Koffi Olomide, oyepa Koffi Olomide, oyepa leki na yo Fally Ipupa, mpo Fally azalaka leki no toloba vraiment bien. Fally yana wata ayalanga héritier vie nanga wata azalaka vie mokolo likako ya mokolo nga benge likako ya mokolo ti. Oyepa vie na yo mpe petit na yo Fally amemi yo poto te, oyeske pa mwana na yo héritier Watanabe. Ozobebisa susu vie yaya yo benge mwana nde yo benge mwana. Nyonso oso obotaka mpenza avant na baage wana te mpenza aza mokolo ya dacris. Yaya héritier ndenge aza na vie nga na mwana 85 calcule nga na mwana 1985 lelo nzora le 9 juin 35 ans na mwana 85 héritier 81 ni héritier c'est pas combien tala tala héritier c'est pas combien soza niveau nga na mwana 85 nabotami le 9 juin 1985 oza sikoyo. Mais sikoyo esala ndenge nini komona ma vie na oyo nde mozobenga ye akanisi kotia mpenza na liste na ye? Nazosenge merci na sens nini nalobela. Na travaille trop dans le monde musical, travaille trop dans quartier la c'est mon grand frère Koffi Olomide. Na travaille trop, surtout mi na travaille sur ma casse na BCBG et pas papa chéri. Boya olimbiso ti lelo bani ezekende keba wana ekomi ya liwa na ndenge mabe. A travaillé trop mais héritier na travaillé te, mais tala plaisir aninga salanga tala héritier aza motu na tembe. Ye tembe nde. Yango alinga sisa mpe bavia na tembe. Te, ye aza kuna ntina bavie te, nayebi ye abien héritier. Ntango lobi mama JB nakanisi sikoyo JB JB Mpiano ozolanda nga petit sano kisi njora mokolo niveau bato bakoma otonga yo na ngai na biso soko oyebaka te vie niveau na babarumbu na babandal na bakitambo moko wana navandaki wapi na kimbuta mokolo niveau baotonga yo lingo osepesa bafani balingaka yo. Oyo ngai nde nazoyebisa yo na kimbuta na nzili tozalaki dimanche tovai na badebezo te na ya Gabi na Pichu Base niveau batongi yo na bafani balingaka yo vie na mponi olembisa misiki boye donc batonga ya koregrete vie moko tokota baconcert na binaka bien vie moko ayimbaka bien ovanda mokulu moko otika na yo ovanda na yo chemin de fer depuis tobanda toa na BCBC ba 2000 ti lelo 20 ans oyo mosusu ba de match esali soki 10 ans niveau ba tala ntina moko asali mikolo ya Abed Achour une belle chanson ebandaki na nzembo wana ntango ebeti. Bafani baleli mokolo na yango alembisaka nzoto boye fia na nga. Soki nga amoni esengaka nga nazala na JB. Oui. Te, esengaki kaka nazala na JB mpo ntonga nazalaki nala kotravaille makasi na ngai, ndima te ke place na travaillaka disque ebimaka te, elenga sa marketing te. Mosaka makelele. Ah, mosaka makelele ebele, mosaka baoko oyebisa mokulu te, mokulu olala trop bon, mokulu disque eza te. Bafani balingaka disque, bapetio baye nsima nde bafali bafere bakomi bakomi de disque do bato baotonga JB ya koregrete. Ah, vie nanga mokulu, moi je tiens beaucoup hein, atolingaka nga toyebi au petit non leader américain, nakomaki leader lokola yo, nakoma na mouvement, namona ba 17 tata nabokolaka nga kutu nabimisa album nga et puis nobisa su na 2020 oyo nga ave nanga mokulu sosolako mona ata basango, pardon. Oh. Amona basango. Komona mabe yango. Nalobi mabe te te, yo comprendre ngai. Komona basango. Basango babandaka, babandoki, babanganga, ese nga tine soki na Zela, zela, toke malembe. Amona basango po atubela to po asala. Oh, atubela te. Nga asambaka na katolike ti epa be na biso ige ndongo esila ndombele fasolo na basali ya Nzambe, me mosusu bazofrene vie, azoyeba te vie vie kwa bolembo atika. Banango bakofrene. Mokili ya mama ebele, mokili ya mama ebele, ya mokili ya mama ebele, mokili ya mama ebele, fo amona basango. Tala Kofi Olomide, jour libération na ye, babeki aza innocent, mama France akende wapi? Yebisango. Ina prière. Prière nini? Eko basango. Ah, merci beaucoup. Tokata mokolo mona basango. Kofi asalaki nini? Akende wapi? Prière. Aliaki nini? Communion. Afukamaki te, basambeli ye te, alobi eloko te, me baye basukoli ye, basambeleli ye. Tala basali ya Nzambe ya bien baza neti ngai nandimaka bamusulman nga mpo nakoli na mosika citas, nandimaka bakimbangiste nga Nzambe solo. Bima. Yango kutu nandima yango famille nga nandimaka bima. Nga mama leki nanga azalaka moto abima, tokoi na bima na ndako, me biso tobana mama leki bima, mama so moto ya katholike, nga naza mwana navai na bima. Bima mpa nandimaka yango à 100. Mwana nga dakisa asambela na bima, nabosani koso mwana nga mwasi a catholique, makende osambela na bima, ala barobi nalata ngai nakima na bima mpona barobi nakoka te, bamaputa nde balata kokanga boye, nga boye nakokota te. Nandimaka bima sans oublier na bapasteur oyo batikali, baprophète. Nayaka na prophète moko nandimaka. Nani? Liloba Konde. Oni Konde. Konde, Konde, Konde asambelaka Nzambe asola, auta na katholike, tosola na ye, nakenda priere ne mpe na ndima tokenda na yo na Matete debleson na otuna na ozile. Papa Konde, papa Konde leso priere ya solo. Bapaster mosusu naboyi bango te, mais ji bamona basango, pardon. Aki monta pasteur Moïse Mbiye. Pasteur Moïse Mbiye mpe ça va, oui, nabosanaki oyo biso. Oui te, koseka te mpo na mwana nani ngai abebisa réputation ya pasteur, pasteur Moïse Mbiye. Akomi mpe ba Walesa. Ah. Boye betika ko Eliana akomi ba Walesa. Okiluka su pasteur Walesa, makambo Nzambe, okosi. Oh, mais okosi. Ça va disparaître, je crois qu'il y a bon bon les questions image. Te. Oh, akomi ba Walesa. E Nzambe na ngai ye, ah bon, na fese mosusu, mais mwana oyo tosa aboyi Christian wana Eliane asali mama na film akoki pa epa prophète Walesa. Akomi ba Walesa. Akolukela so ma vie na ye. Abi Walesa délivré ye, pasteur, merci na pasteur Walesa délivré nga. Azalaka pasteur makasi wana mpe nabosanaki. Walesa oyo biso ya bon marché azalaka makasi wana mpe nandimaki, nabosanaki, nandima wana mpe ake so na maboko ya moto ya bien. Voilà, merci beaucoup à papa Bovik Massa, merci. Merci aussi à papa Lazare, grand juif, et papa José Chacha depuis Lausanne, wana à Genève, donc bambote na yo. Merci aussi à Lambert Kouka de Paris, donc bambote na yo si kozali. Qui s'injure tout ya nan moi moke na mambo etali mais 30, mais 30 wa parti kozala baptisé. Bon tu ko pesa ye baptême et pas ya tomonaki na église moko boye, mais likambo baptême wana elobisi bato, elobisi bato na ndenge nini? Surtout ebino Sandra Lina travailla kuna, bazalaka epa mama Achala mwana komona meji 30 bapesi ye baptême. Tozelaki témoignage ava baptême wana, aloba makambo oyo asala ya mabe, mais totikali omona témoignage wana te. Ouais, en tout cas, Gabi Tchibasoule King, zala na position bien, hein. Merci na tête na na maboko banque bazo soutenir ngai. Na mouvement na ngai motema Rachel Futa. Merci na ya Louise Elubela yaya I love you. Merci na JK Kalombo JK de Genève yaya na lela fort. Merci na ma copine ma grande sœur chérie ya Jeanne Keta love. Ya Jeanne clip ne toto sala ngo film. To qu'est-ce qu'on ça playback. Nga musique na nga botsaka ngo na problème na YouTube te. Na pesa da les news de Star Vieux Zoro clip na nga ya ya nani ya Gisèle Tati mère double bato asepeli. Siko clip ya ya Jeanne Keta tout ça les film. Ya on toke ça playback na ngo siko na déplacement bato ba comprendre nze bango maloba toza nango. En tout cas merci na Armando Rodrigue papa na Shukrani. Merci na Dudu Mangongo full option. Yebisa boss Dada Kanda yende makambo ka électrical. Ya l'un des maillots propre, Alain Mukendi propre, Alain Mukendi elengi, AMC compagnie, ya ya na Alain Mukendi. Ya Alain Mukendi bokisa ngote. Asali compagnie na, na, na poto ya Irlande. Ya zaka na poto ya France te, akena mamoko poto ya Irlande. Asali compagnie na AMC Alain ya Irlande. Ba poto ze belé. Ba poto ze belé ya ya surtout koti to koti na Google siko ba poto ze belé. Poto Hongrie. Oh. Ba poto Hongrie. Bon ça to tito lo ba poto eza esika malili eza. Yo to benga poto. Europe to ba poto ngo to ba yango wana. Esika malili eza Afrique du Sud ya poto te. Maroc ya malili ya poto te. Ya gabichi basu. Maroc ya nini? Eza malili ya poto te. Mboka ba Feman. Moi salanga Rodrigue, papa na Rich, na Manassé. Mokonzi ba chaussures quoi. Merci merci na patience mokendi longue jambe ya Christophe Mbenju na lela fort. Maman na Chrisnel PM patience mokendi. Fan a confirmé numéro 0 bana numéro 1 numéro 0. Alors la banzema Kofi la mka Kofi. Abinjora par Kofi na kaka yo. Merci na yo ma copine à moi Lili Moussambande ya Kalutiti mère double. Moi c'est propre, moi c'est sans doute, moi c'est sans tache. Eh muninga moi satika mutakalo ki. Eh ah ntsamba sala basi mususu. Romeo a bêtise toi. Obi nga pena faux. Balembi ba bêtise. Nga ma faux chérie nga basala ba Lili Moussamba vrai chérie. Na lobi bêtise. Na bêtise hein ba peksa nga pena na be na biso. Njoka be atalaka. Na tiki. Na yeba kite. Na yeba kite ya. Aba yeba kineti ba tinele lien. Tala muto sambela na epa na yo. Na lobi na pena ndinga ma BPT ya. Abelimbisa nga pardon, abe pardon. Papa no sale suta be igendongi sila ndombele papa terre biso yango te mais ba ba keni piana ne ba blekechu. Ba lekechu so na bango ba kata bango nde ba yelanga ba zoba wana. Ah lekechu lekechu mission yango na kimaka. En tout cas merci na parce que tabaro na Atlante là force soda américain Prince Yaweli papa. Les mystérieux Jiras Kandolo Kakandolo Jika na là fort mais j'ai 30 zabo. Faut expliquer batu ba ye. Ngala expliquer batu ni. Batu ba moni te ngana expliquer yo. Nga selo ngani na moni mama mais j'ai 30. Mais j'ai ngana yebi ke po ba baptiser obi ezaka na ebale. To mona ndeno yebi. Po mwana bozui baptême eleki. Yeba ke baptiser kaka na ma piscine moko boye. Mais masumu elongo te ezaka na nzoto na ye mai wana tanga bimi ezaka kaka. Ezaka bazo benir yo na mai mai wana ezoleka mai ezotiola mai ezokende. Et puis ndenge tozoka ba audio ya do makika. Do makika zo ba makambo mususu. O basana mejenga kisi njora na yebi te. Lokuta abete nga pena kisi na musique na ndima ngo te pona vana Kofi na mona kisi te. Mais obi mtu panzi ba audio wana nzo. Na mona te nga aska na lobaki audio yango. Nga za Kinshasa audio du France, nga za la France. Batindi yake mais mtu panzi. Na tindi nga za na France. Bon audio basala yango ni. Na tindi audio basala yango ni audio. Bon audio tindi kanga. Ya za na mukile bani kana ngai. Ye France nga Kinshasa. Eh ya ya tika tozo ba makambo za bien. Oyebi nga na vana jibe na mwana nga kisi te. Oyo bato ba musicien ba kisi na mwana nga kisi te. Neti wata kutu mutu akosamba na somo ata sini te. Alala kutu porte polele héritier wata chambre polele eh abe bangaka na ye. Chambre polele ba na ba camarade ni yala ba masa ba petit na ye balala la. Abi eh nga ligala olala nga boye. Po oh lelo yo likambo baninga nga bakotika babo. Chambre za yo kaka te. Ozo pa ba musu bakasa musique eza kisi. Musique eza kisi te papa lutumba yebisa ngai kisi nzoka musique eza sa musique kitoko. Nga nazalaka lokuta na tikela banganga kisi lutumba yebisa nga musique kisi te. Mais makambo do azoloba soki eza ya solo mais tubera. Po makambo do azoloba na audio wana. Oza na wana? Naza na ngo na otindela bango batia yango. Ngai ya bato te do moto aloba makambo akendaka kosala mpo nga nasaka miziki na nga sankisi sankwa navai na Kofi bane ebele na mwa ata sini te. Nayiba na bakaleso ya Kofi nalata ya ba Armani, ya ba Vexas. Boyebi ti naloba ngo de toyiba bakaleso ya Kofi na pauvre babe ya persona na ndako ya Mofleuri. Bilamba Kofi alataka lati na nzoto, asokoli te. Menga mpe na nzoto alati yango. Pantalon Kofi nalati yango, bato bakisi otelamba nete elamba bajibejibe alati pantalon alembe ayoti conseil nzora zwa zwa sapato bavie na biso. Rien namona te, namona te ata sini, rien. Basaka miziki na bango euti na bango na makila. Mais soki eza ya solo, biso na katoli balobaka loba Nzambe akobikisa. Nazo bana moko na banzili basala baboye babwaka badimaki na bamaya ba parma mwana eza somo. So eza ya solo, nga bato te. Omoni tilo mpe bandaki poto aboti te. Tolandela mpe bien nzora kimambo oyo eza ya solo. Oyeba ya solo nde nini do azoloba ye moko fa tubela ye moko fa loba. Toloba nanu mwa vérité, tozonga mwa moke mpe na église wana. Église ya ndenge nini bakoki kobatisa motu sans que témoignage, motu apesa témoignage? Ezala te na première fois. Ezala te. Première fois, première fois namona bazobatize. Moto atubeli te mabe asali. Il faut atubela jamais. Biso na catholique bamemo na mai, babokele mai wana te. Faut loba. Nga namona bato bake pa bena so basaka batubela kuna. Il faut loba. Ntango yo lobi, abakei no ebale, basokoli yo, mai etioli. Alibola mokonzi ya Dijon, I love you. Alibola mokonzi ya Dijon, Alain Finini nde chocolat partout, mon copain moi. Alain Finini, vrai chéri. Alain Finini, vrai chéri. Osaki bwana oh ya Alain. Okumisa. Ya Alain. Vrai jo te. Bachéri mibali balaka te. Nalobi bachéri sa eti balaka te. Onayebi te eh, papa caméra debleson bachéri ya 100 e na suka balaka te. Eh? Alibola aza chéri ya e na suka te. Alibola aza vraiment jo, faut tolobaka bien. Ye mpe aza mobali, ye mpe aza mobali sikoyo. Yango bachéri te ya 100 e. Oh, Alain Finini, Alain Finini, vrai chéri. Ya 100 e. Mama botanga Nzambe na ngai, maître Louis wetu nde makambo. Cédric Mandebo na Kinshasa, champion. Nga na si nazwi de blason azolela. Maître Louis wetu, Nzambe apambolo kokaba babotamaka nango noela ndumbasi na Kinshasa kwa tokolia pondo ya limbondo. Batutu oyo bolingi vie nzora bosepelaki na pondo ya limbondo wana. Vraiment ngai naa na chance, mama ya biso alakisanga kolamba. Misili wamba na misili kati na mbongo na bamisili. Misili. Ekosenga eti bakome pesaka mwa monta yoka mpo yanga na oloba ekomi lokuta. Facile nomoloba maki facile oyo te. Ngai so eloko nini yango boloba misili. Epesa da monta bayeba. Ah, misili fo misili tosola yango toswana kuzu. Nzonga alingi oloba yoka mpo ayebaka déjà mpo biloko na kokosa. Mpo misili yango fo tosongo mbisa kitoko ya mboto ya sukali ya sika tomwana mwamba 50 $ ka tomango kitoko bo biso tu tolia mpo tokolia misili yango. Akolia misili yango aye moko te. Ah, misili biloko facile bongo loka nosa maki. Nga mpena kote kolamba so toza 4, nakozala deuxième ou troisième, nayebi nanga. Et puis ya propre ya kosukola biloko kitoko ya kolamba kitoko biloko goût. Merci na mama botanga alakisanga kolamba. Merci na yo Julia Florinda, mama na Joyce na Lyon. Julia Florinda na lela fort ya na nga aimé kauka agence ya sir quoi vie na ngai le vieux Kundulu, Wili Lukanga yo yango wana. Afi Mayambo, vrai chéri ya e chéri osukaka na e na suka. Afi Mayambo, Alain Finini mpe vrai chéri. Voilà. Mireille Matingu nde la plus belle femme du monde. Bientôt film na ye. Ya Gabi Chibasu le king motema ya Grécie. Motema Grécie Gabi motema wensi wana bamitema na ye quoi place elalaka. Gabi motema Grécie Tibasu le king aolanda nga lela Grécie fort. Merci na vie na ngai oyo asilaka te ti lelo, le nzulukable asilaka te na mwasi na ye Lisette Uli Musheni. Ye na kolobeli ya kalime wana wana, mon grand frère. Ololaki ya wili namonaki ete asolola na ngai eloko te. Dernièrement lela wa yo wili osali mabe. Kaka te tunaka nini toyei kosola vie na telefone abi nzora nabosanaki yo vie ayebisi nga. Kota famille papa na bango bazalaka, ezalaki bonane, ezalaki le premier, ezalaki le 31. Kota famille mama na bango mpe ezalaka na bami mosusu. Ye abosaki ke ngai nazali sikoyo 50 dollar etikaki na maboko ya petit wana. Abi apeti na ngai, naye kocomprendre vie aza vie na ngai. Nazwaka bami, nazwa ba 2000, nazwa bilamba, nazwaka banyonso mouvement ti boye. Nasala yango 10 na Wili Musheni na nga de besoin yebi eza mpe kanga mpe nasalaki mo erreur nini. Nalobela ye vie, vie opesanga 50, nayebaki te. Vie abi kuna mbongo esilaki. Tunanga mbongo ezalaki combien? Combien? Ezalaki 14 800. Nyonso esilika na biso. Famille ya mama ya papa tobotamaka bakombi na bafamille, bapere aleki, bapere kulutu, bana bapere aleki bakola, bana bapere kulutu, bakoko, baboye baboye. Oke na famille, oke na famille ya mwasi na ye, mwasi ya ma famille su ya mama Rita, mwasi ya Wili Rita, eh? Eh, eh, eh. Mama Rit, mwasi ya vie Wili apres na batata, mwasi aza na bandeko bango tu bana Kinshasa. Eseki ba 14 800 dollars vie Wili abe esilaki. Bongo bajournaliste ni bazwaki te ba 200, ba 300, ba 400, ba 600. Taka mbongo oki nini loba oki oki tunanga nini. Omoni vie Wili Mushel aleki babeda shur wana, babeda shur wana. Omona bango wana bala mosuka na de bato la mosuka wenge besebese mosusu esila mosusu jibe moko la mosusu boye. Mais vie Wili mokili mobimba nako comprendre vie nanga après nyonso bango vérité nga kuta na vie Wili na ote tibe onamonaka Wili Musheni ta. Voilà, Njora. Te jo bana mama vie Wili, vie Wili eza moku oluke makambo. Vie Wili na mokumba ebele ana mokumba na biso toleki ebele. Tunanga bane na bibeba quartier ebema ba yaza na makampa ebema matonge bakiba Wili Musheni ebema ngaba ya Wili Musheni. Vraiment wana code ya mboka. Merci papa social, merci na vie nanga Caps Kapangala, l'homme à la robe. So kaka oyebi ye bolandaki boye aza na 23 ans, akokisaki yango le 8 mars. Tofetaki yango anniversaire na ye, nayaki retard. Joyeux anniversaire eyaka na deuxième tour. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Dorcas, joyeux anniversaire. Le 8 mars akokisaki 23 ans. Mbotama l'amour oyo oyo batata. Mbotama l'amour, mbotama l'amour, mbotama l'amour Dorcas, mbotama l'amour. En tout cas, merci beaucoup Yanzora. Merci makasi. Makasi. 23. Moi, osambwisa age te. Na osambwisa age toza na 23 ans. Mwana nga dakisa oke 25 ans mokona mwana fo benganga mama so ya ma nzoka kwaka su te vie nzoka te yo afo benganga mama. Natali mpe mama bino jour na père na bino mare azoloba monene ya pamba alandi papa ndokande papa ya bango alandi papa ndekaka na monene ya pamba. Est ce que yo mpo ozwaka mibali? Ah, ye nzoka bon voilà et ah, ye nzoka tosa émission. Nde bajeunesse mosusu balalakalaka bango ye rien. Nini? Balaka bajeunesse mosusu ya basi yo balalaka mpe na bamusicien bamisia fere basako na bamisia ya bana nayebi yo très bien. Oyo aza vierge o vierge la oyo ba vierge la. Merci na vie na Kapangala, l'homme à la Rolls, motema ya mama leki na nga, mwasi apemi, mwasi mondele, mwasi métisse ya moninga na yo te, mama ya commando français quoi, Lisette Lokange. Tulanga ni vie nanga Caps Kapangala, naoka kombono trop na musique ya Congo. Nga mpe na cadeau na osala kaka vie Caps Kapangala, nga fo nayembelo vraie chanson ebima album nanga Détermination Debleson. Oyebi nzembo wana ti nzembo wana oyebi yango oyo tonga oyo tonga tosela die merci mbokani azwaka surprise vie nanga Caps Kapangala, l'homme à la Rolls asilaka te vie wana asil oyoka déjà l'homme à la Rolls. Ye atambaka na ba Rolls, ye kaka Rolls na mikili ti lelo mpe forme bongo. Mwasi na ye babota mwana moko akomando français, commando mpena ya boye vraiment. So mama na mundu soki guerre eza na France akobima te. Guerre eza na bafrance te, o guerre eza na mboka oni Iran, Iran ake France atindi bango wana mpena. Mwana nga naza fier na mwana nga mpena ya commando mpena na kati ya France wana deux fois te vraiment. En tout cas merci na ye vie nanga Caps Kapangala, l'homme à la Rolls. Namoni eloko wana opesoka nzembo. Mama na chanson, mama na chanson na ma sœur à moi mère aleki na nga Lisette Lokange. Merci na fondation solo ozo soutenir nga. En tout cas ma fondation ezali, mais fondation Joël Million yango nde makambo. Excellence Joël Million, nzambe abatela yo mpo ozala kaka mpo baide oyo oza nango ekende kaka liboso. Donc makambo na yo vraiment eya monene. Excellence Joël Million, na 2020 oyo fondation na biso Joël Million vraiment eya monene. Fondation kitoko, fondation Joël Million. Donc ye nde makambo kosentir que le monde est à toi quoi. Sponsor na nga mpe, eh. Sponsor na yo ya ngai mpe, yo oyebi ye wapi? Bino owolisaka kaka boye. Biso toleka fondation Joël, Joël Million, yo nde makambo. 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 Fondation, fondation oyo baveuve bakosepela, baorphelin bakosepela. Ye nde makambo ko. Merci. Et voilà, donc merci beaucoup Yanzora, tokomi na biso na suka. Si il faut le ban héritier, eloko moko malamu oyo osala ye bien, message nini okopesa na ye? Ok, esika avandi azala nango na mémoire, mpo tomoni Pacho il faut ademara mpe ka héritier mabe, afingaka héritier, mais quelque part mpe totali héritier amuta malamu. Babi Pacho afingaka wata. Kenya apesa ye mbote, héritier yembi mpe Kenya. Héritier aza bon moko, nayebi te, amutu ya malamu moko, Nzambe abatela ye. Avant naloba no mama héritier, napesi mbote na bato tu bolingaka Vie Njora. L'album na nga mpe ezobima, Détermination. Bokoka nzembo nasali Gisele Tatimer double, bosi bosepeli motema Giclo Winer. Nzembo tosali Mireille Matingu, titre nango Saint Valentin. Vie Blaise Bulu yemba Saint Valentin, okosa okosaka bato oyo biso toye nango maloba sika, maloba sika. Nzemba Mireille Matingu, la plus belle femme du monde. En tout cas merci na Salon Mavimpi, Francis Mavimpi coiffure na ville ya Orléans wana, napesi yo mbote. Le mannequin d'Orléans, Serge Lukoki, le mannequin d'Orléans. Merci na bato tu oyo bolingaka Vie Njora ya Gabi Chibaso le King. Merci na Mireille Chuba, ye titre nzembo na ye Motema, titre nzembo na ye vraiment Motema. Ye mpe bokosepela na nzembo ya Willy Mandala, l'homme spécial, sans oublier nzembo ya Diata Bao, titre yango Kasavubu. Bamisela nga mpe fo zala kaka, zala kaka, bamisela nga mpe fo balia, bamisela nga mpe fo basepela. Merci na Budu Samba, garçon de chance na Lyon. Toza koloba nini? Héritier Wata, héritier Wata, ngai nayebi eloko nayebi te mpona koloba mpo na ye. Aa na charge ebele, ayokaka litoi moko te, foka litoi mibale, mpo makambo ezalaka ebele na bamouvement, ozo comprendre. Donc aza deja papa, aza déjà parent, biso tu toza la team wana, toya bana na ye. Donc nga mpe na kosepelise na kosoutenir ye na album na ye, mi ange mi démon, na soutenir ye. Rappelez no bato balingi bayeba lokola babebi Mavioki, Chokoro na kati ya Belgique wana, yaya bato ya Stone System fi, Mavioki. Donc bambote na bino, balingi bayeba, tomoni si na kati ya liste yo Pacho RLfi. Yo monyango. Oh, mais tomoni liste bon, oyebi te ka liste ese ebimaka ya Nzora mami, oloba oh ese ebimi nango. Nga poto ya Turki, Nzambe, héritier maxi wera na bata wera bato mpo so nazalaka na obinga na koma odeki te, so nazalaka na maison nde wera memanga poto, wera amema bato kitoko seri wana. Biso seri wana kasi bamemaka Roger Ngando nde one moluba, omoni asa biso na mosaka fo mosaka monke epotaki mokolo ya sans mouvement, sans orchestre, yo moko kaka États-Unis, yo moko Turquie, yo moko anga ye. Bapoto elengi te. Bapoto fo, bapoto elengi te, fo tobongaka na mouvement, tokenda wata bo. Siko Dadi Mola, pourquoi pas da wata mpe ati? Honorable aza te, azalaka aza te, oyo azali awa wana, ngai natikala na ngai awa wana, ngai etiamema Dadi moto ya mayele bongo toza na ye te, honorable nga te. Nzoka tika, nzoka yo tika bamema Dadi. Te, wana nga natikala, nga bamema Dadi, bamema Dadi pardon, nga naki. Et voilà, donc ya nzoka akei, alobi ye atikala na ye, bamema Dadi. Donc bamabanga na yo na mwa bato balandi yo. Ouais, merci beaucoup. Étant que vice-président, parce que na vice-président. Ah, oui. Ouais. Napesi mbote na ngai epai ya mon grande sœur bisika aza vraiment na Suède, Sylvie La Grâce Oyombo, hein? Motema ya Gildas Capitao, donc vie na nga moto ya mbongo ebele, Sylvie La Grâce Oyombo, motema ya Gildas Capitao bisika ozali. Donc napesi yo bambote ebele. Et puis boni boni te na songe Oyombo mpo aza wana alanda biso. Napesi mbote na ngai na vie na ngai Robi Vwemba, display en couleur ya Jeanne Keta Love. Monunu Momboti, Alain Mokemo, Guy Basket, Maître Lourd, bisiko ozali bambote trop, boza ebele bolingaka nga mingi de blaison na bino yeyo Gisèle Tati motema ya Giclo Winner, kala te baobi na bébé Wawa. Mirai Chuba ya Jomas Masamba, Dore Mayani ya Wuli Ebonza. Boza ebele bolingaka nga mingi donc oyo nabosani donc bambote na bino tout. Mais numéro na nga eza wana WhatsApp na nga 00 243 ya Wuli Musheni koda mboka. 97 89 190 97 190 89 69 97 190 89 69. Oyo aza besoin de blaison, mwa libanga, mwa conseil ka ndenge ezalaka vraiment. Cadeau ya bébé. Mwa cadeau ya bébé. Osignalaka, Bébé wawa. ozalaka marié? Mais oui, bongo nabomba pa nani? Nayebi te. Bo bachéri poto. Non, nayebi te moko nabomba bébé mpo na bato vraiment nayebi te, nabombaka te. Wana nde bangai ya lobi ntango tokokola tosimba nzete, bango nde motu bakosimba biso. Bambote na nga motu moko asuka nabosanaki kaka eza kaka yo ya Jean-Jacques Pania et puis Pagi Kiyedi zega to triple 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 nationalité ya Gabi Chibaswe tokos. Et voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso bozwaki occasion ya kolanda biso en direct à Congo Température. Tokomi na biso na suka. Donc bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner massivement na Congo Température. Oyo nyonso alingaka Dorcas Bolokoko, olingaka nde nalobaka nde nasala mosala nanga ndenge esepelisaka yo, chaîne na ngai yango Congo Température. Donc à part chaîne oyo na na chaîne mosusu te. Chaîne na ngai nde yango ndako na ngai esika naliaka esika namelaka se awa. Donc bo s'abonner ebele, bo s'abonner. Merci à papa Bovik Maswa, merci à Stone System Maviaki, donc depuis Bruxelles wana, merci na yo, merci na abonné tout ya Congo Température, merci à Ya Papi Neki na porte-monnaie de Dieu, merci bongo à Maman Rosette la fleur d'amour, merci à Maman Florence Neki na Mawete, donc bambo toni si koza la maman de Exaucé et Gladys, mais et Dorcas, et merci à Rit Ndarabu depuis Bandal, donc merci aussi à mon petit oyo asalaki nga cadeau na anniversaire na nga Jérémy Gucci, papa Gucci depuis ma campagne, donc bambote na yo, ba merci na yo et puis bah, merci encore na papa Bovik Maswa na kati ya Lausanne wana, merci. Bientôt la maman Miliabel sera là, donc boya ebele le 14 mars wana, boya ko fêter na maman Miliabel, ba maman nyonso boya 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 vraiment ebele, maman Miliabel akozala wana mpona kosepelisa bino. Et puis merci na ba abonné tout ya Congo Température, merci à Shadrach Disco Arrête, merci à Christian Kenjo, merci à Christian Benabe grande puissance, merci à Richie Kapinda R9, ouais, merci à Igor Mitu Motema Denise Fabiano boleki tellement ebele, nalingi bino mingi, Nzambe alola apambola bino et puis abatela bino, aprotéger bino. Donc tokutani bongo à la prochaine, bye. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.